Chaque fois on a fait conseil, bien le bon à battre bon moïlo la biso boy, les bons nanga. Non ça les lots, mais bon moï. Moi le robeto mbata, chaque fois on a beto fait na mbata et ça rien. Même muta kufa so beto mbata na Kinshasa. Au rôle m'appelle Ukraine. Quel baba l'air en bon à baouité. Na petit message bien capté na famille, il qu'on a besoin mélodie. Bon père ça besoin va comme des charges ou on a té. Sony et zo sont la rabiso. Ceux qui nous la papa on a masumu. Allez là dit tabena nsamba na nguba. Asko aliembongo. C'est que petit biso va comme des so. Bonjour, bonsoir, soyez pas Yangonga Bozolanda biso humble serviteur Papa Talon ma fianto autrement dire ma fiantologie en personne. Tosimba kende kona biso le artiste comédien na combo ya Mélodie ya mboka na biso awuti kotika biso lelo na 4h matanga ezali awate matanga ezali na niveau ya Pointe Noire donc ya participer mawa ezaka que ndeko na biso banda kufaki donc famille na ye o efandi awa ata comédien mon côté avant akei kotala famille ya Mélodie yango toza awa na plateau na ndeko na biso Bolumbu Botaka pona kosala analyse ya ba comédien na biso est-ce que eza malamu ata matanga eza na Pointe Noire tango toyokaki sango est-ce ma kokia ou na famille ya Mélodie to ke no yeba nini komelaki Mélodie est-ce que zangaki yango tozo sala analyse ndeko na biso. Bonjour Bolumbu Botaka. Bonjour Papa Talon. Bonne santé. Yeah. Na CP pour na moni santé kitoko mikolo. O ezama mamu ya mama Liliane Ambele. Do tsozo mona di bundi bu mama ya mama Liliane Ambele. Do yim to sala ba mambo donc na pesi mbote place za na France moi si nzambe moi si mokili moi c'est bal. Merci beaucoup Bolumbu Botaka lelo oyo mes condoléances na artiste comédienne o bazolanda biso ndeko na biso ya mwasi na kombo ya Mélodie oyo bandai ko évoluer na biso awa na RDC akendaka Pointe Noire azana mwana moko lelo oyo awuti kotika biso mais oyo sali passe pe mawa ba comédien bazui ata tenter ya kokita na famille ya Mélodie ya okende koyeba Mélodie ya belaki nini et puis salaki ndenge nini ti lelo mema ndeko na biso na liwa ata comédien moko te loko esali bandeko passe pe bazolobela na ngonga oyo okoloba ni mpona yango. Papa Talon na biso loko moko kosana kokufa oyeba ba jaloux na vous comprendre donc ezala ngo loko te ndenge basali ne bembe ya ndeko na biso Mélodie donc paix à son âme donc nde basali bongo na bembe ya ndeko na biso Mélodie donc c'est que bango pe bazaba yima hotel te bako daye kaka vous comprendre donc mutasala daichu ezaye moko tata donc vous comprendre donc mutasala muleke lai daichu ezaye moko tata donc c'est que mutu to ko daye vous comprendre donc o bino bo sali boye ba rappeler que un jour bino bo kufa eza pe ka ndenge moko o aloni nguba buka ka nguba vous comprendre donc eloko eza na Congo oyo Papa Talon bolingo eza te vous comprendre et puis tous on a jalousie pena donc jalousie à fraîche qui me thème ma bébé donc il y a occasion d'Europe était donc outil pena na mikili ndela sali on a Italie wana donc na chasser mu thème ma bébé ndé yango biso ba congolais to wana ngo surtout biso ba artiste vous comprendre tous on bon mana likwa ba bilo mo bezanga tina vous comprendre Mélodie des artistes mukete les artistes soient marqués vous comprendre asana ba chic na danger vous comprendre tant akufi na Pont Noir mais awa ibembez ni place matanga ezali ba comédie ba yebi mais nga unaza suppose bisanga na plateau vous comprendre pour auto yi banga téléphone ya kala mingi ta ba mena sanga danger ba petit na biso wana vous comprendre ça une information te na yo bango na plateau mais so na longwa na so kende personne na silike ko tu so kanga te na ko mama ti Pont Noir vous comprendre la sabino na ke bino boza ba yuma boza mitema mabe vous comprendre Pont Noir so o silike ba kangi to komi Pont Noir mbangu kaka longo senti na doge bale oleka ba mbisi ba mboto bali yanga ba keke o mama mo ni place bembeza même mutalaxi volontaire na asati eza soni même awa place matanga eza comédien moko tenaki mais ça soni surtout lo bani ba Mélodie azaki na rankini na ba collègue na yeto ndeni Papa Talon eza ko to rankini te au moins déjà na lobelo ko moko awa to na problème moko même na art même na monde na bino ba chroniqueur on se comprendre ki mutema mabe mo ekoma Papa Talon lelo azo mata
na makambo mususu aza pembe na za on ezopese kento mais boyela rien. Excusez na bongisa yo micro. On comprend Papa Talon. Boyela rien. OK. Merci Papa Talon. Boyela na bino rien. Affaire moko ezate kapo Papa Talon zo mata yezopese kanda kento. Ndenge mo pe na monde art. Ezata musu ba wele loko te yo yebi. Oza chroniqueur musical mais oza pe sous artiste comédien lokolanga. Oso comprend ba rankini musu esalaka wana na monde art yo yebi ndenge komaka. Tamsuka pona wela ba tableau sur ça tamsu ba pesa mélodie mpifo. Yesko apé marana ban. Kento wana. Mais tamsusu ezana welo ko sala jalousie. So muninga so opportunité ba pese rôle. Yo pe osani. Okoya kaka ba ko pese rôle. Faut ça ande pas patient. OK. Oso comprendre donc ba kankino ezana oya wela mbongo te so indemnité. Ezaka ba jalousie mal placée. On comprend Papa Talon. Tosana mokili photo yebaka. Mokili o ezana mambebele to ko ina na te pour na infertilité. Ba biloko moko dimi. Oso comprendre. Na fifo za mta bagarre esprit. Oso comprendre. Oza la piaka ndima nzambi. Oso comprendre. Oza na mbongo pe ndima nzambi. Oso comprendre. Donc nga une na boda banga piaka te. Oso piaka ta longo linga ekena ngati na Somalie. Non salaka. Oso comprendre nga ko banga piaka te. Eloko zo sala batu bongo poni batu musuba ko banga. De baso banga piaka. Tanga bangi piaka akomba moko jaloux. Oso ba mutagele sosoni na mboge ekomi yakanda. Nelo ni yo silika. Fanda na matembele na yo pe kubula bino nyoso bosani. Boso dami isifika cordial eza legembende yo yondo. Oso ba pona ba biloko na tout eza ba jalousie mal placée. Oso ba ndeko na soza artiste munene. Mboko eza na jalousie makasi oso comprendre. Na ba domaine tout so ke na ba entreprise o mona apeka ba jalousie. Ba matimu ninga poste yo vandi kuna kento. Mais yo pe c'est tata na bana tata na bino basaki na mbongo ndenge moko ndenge tata na bana tangisa ke classe ndenge tata na bino tangisa ke classe ça si yo tanga na balayi ki kuna na école bachaka libango fandi yeba memake na world na Gombe eza pe niveau na niveau et puis ça ka bwana so na Gombe na ba école mususu tango CDC États-Unis parce que yo tangi na laiki parce que tant ya aux États-Unis ba tsheye mukonzi yo sika bwana tellement ba kota wese kota to banini ke lelo o lo ba comédien bakena nu matanga nanu te to yebi nanu te soki bakokende est-ce que balaksi na volonté ya kokende nanu te na famille ya Mélodie est-ce que matanga ngo possibilité kozali longwa isusu Pointe Noire ya na Congo ah problème est ça déjà biso moto zo organiser te Papa Talon no tsolo bango loko moko jalousie za mabe po mona ke jalousie nanu et apportant no implicité na ba vie na biso lelo tuninga question soki bembe ya Mélodie ya ndeko na biso Mélodie koya so banan ba osala ke eya ba comédien c'est que biso non bande ko ne ba comédien faut ça organiser famille na epesa la organiser mais famille déjà ba bi ke bango baza na place na ndinga kini place matanga saini et ça c'est que bango baza organiser c'est que biso ba comédien faut rejoindre famille to fanda to linga boule to panza nteke to bande ni to ko ça so lo bana to se présenter kuna te est-ce que bembe yango moko et mata yango moko ye pumbo babo yetia mais tout le monde a baza organiser na mambo wana tout le monde a président Chaka Congo na président Masumu de Brende bango nde batu baza ka ba président ya makambo wana nyonso Papa Talon yango nazo bisayo monde eza monde intérêt ndeti bano to tanga kombo mibale ona ba peti ona di mibale Chaka Congo mona na mi de pola mona na nani Chaka Congo pour sakate ona azami ne pola donc yeko to ko tangi na kombo nete po déjà mona na Chaka Congo na ndinga faute papa na biso des fois tonga kufa tika i famille mais mona na muke Chaka Congo batinga ba $20,000 na compte des fois mona na Chaka Congo ba ya wana ba coopéra ba damala rwana tala escroquer na muta bomoyi mais soko escroquer moyi mikolo na yo eza ya ko diminuer Chaka Congo akufa karate soko ngam na zala tête yo kana Chaka Congo omena ozo lia mbonga ya batu bakufa ozo vivre na sima ya batu bakufa ozo pesa batu bakufa respecter olia mbonga papa des fois boze belé mais na tangi na yo ba misu na sa charger na bango mais yeba bango jour yo kufa ngan tête non ça veut kota mutu cotisation nyonso uta nord sud est ngabu na ndo récupérer bonde na okima nango nango kepe libi na mboka papa Kadhafi donc yo pena mutu en tête ne bembenonga boko sobo la bonumbu butaka ete ko boto suna mabeda suna ko fanda kota mutu nazolela pena nazolela donc concession de sozo ya kanga
benda na mboka président Kadhafi soit sur la kuna na Libye au zopena bozo taola na Libye le salaire du péché c'est la mort on se comprend le nguba obuka nguba papa Chaka Congo oh bo sala na mitwa baptiste ko liambonga ba maladi ko liambonga ba kufa et que songela bino mais ya ma mélodie à kufika lelo na 4h ah déjà tu as cette mamu ya mbongo na ndeni pour organisation Papa Talon déjà nous avons un message bien capté famille a ndekonanga mélodie donc ndebo sa wana boyebi so bo pesa charge matanga ezana débilo nyi bo pesa charge te mwana na Chaka Congo na papa na la taramoniere papa na mukongo mwana na papa mukongo wa mesana ko lia nguba mingi buyila ngatsamba buyila nguba na bitabe on se comprendre il est pas la tête moniere sakoli ko kisipe âge ménopause donc il allait bon trop donc faut le payer ma retraite donc organisation déjà ngamo na biso ba comédien ngamo na lobby bo pesa mutu te siko ko kende bo so ba bino mo famille bo ça na yebi ba osela ba pele kota jeune da mangu ba trop alela nsamba na bitabe na mona na dimi Chaka Congo ba osela sko bino famille obe place bo so travail ka bino ba tubengi bango ba oleli sabino famille des fois on peut ba bengaka Chaka Congo sur on fait $1000 tant que bimaka famille mon arrêter vieux Chirac il est des fois alela mabe abingam na bengi Chaka Congo na bisela oh boyo utana souci d'effort intérêt c'est intérêt azo baka ko bénéficier de simaya na bino mais bino mo ya kufi bo bénéficier de $10 te ta la corps étranger et parce que melon ba kisi oh Chaka Congo akota bwa akota pina do akota musi kataka babenga ki ate bibemba batu ane muta famille na toka Chaka sera simba ki sama kasi mais ko ngam no personne aussi so gaz na di no pena donc po ba ta comprendre bata atimba ki sama kasi pena so fandira bo ate bembetali ete ya bandibu ya ne so mukongo ka Chaka on est no famille ata za artiste te bo Chaka Congo yemo na misika ya bano yemba fwani tasko ya za $10 nani tunanga $10 nani ya lita bembo lita bembo siko yemo dala mboko tikita tata ya oso tema na misika simba takima mbangu na mbonga bibembe place ve Chaka Congo kino bomba masko omoni ba bibembe nyoso lia ba mbongo na bango mari misamba olamuka défend olamuka papa ma olamuka odi niveau beta Chaka Congo na peso conseil lia no mbongo bato bomo ilo la biso boyo le mbongo nanga na osale lo te me mbongo mo wei ngana ko beto mbata Chaka Congo na beto pena mbata et ça rien mais muta kufa so beto mbata na Kinshasa ogo mapena Ukraine ke baba leka mbongo ba wei te na pesi message bien capté na famille ndeko na biso mélodie bo pesa biso ba comédie charge wana te soni ezosonga la ka biso soki mutu lokola papa wana masumu alela bitabe na nsamba na nguba asko alie mbongo seka pesi biso ba comédie so atanga mtu na liango te mais aza papa na biso masumu le bondena na liambongo ba comédien te na lobi na yo eloko to ezaka ne bandeli na suka Papa Talon viana komi déjà na ménopause ya kolia ba mbongo bibembe ya ba comédien papa masumu paiement tala mwa dimi kolo tikali na ya mokili c'est respecté on se repose vie moko zaki na valeur mikitsa valeur de poko tamanga mabibembe otama na ba dossier le wa mutasala na nyinyo na ga bank nsoko zotala nana kufa gina ba comédien ngana kufa na le lote ngabena na yika mpiko pena tala zumongo ngabena ba 122 ans de yo kufa po de yo comme de ba 85 ans donc na mwana poko télé donc au calamité au monde awinda soko zeli pena boko sobela po ya kolia na mutu nanga ngala yika mpiko wala kufa le lote merci bokoso akokufa nokite vraiment merci beaucoup na batunyoso o bolanda biso partout dans le monde conseil na artiste comédien o bazolanda biso et puis ba au profiter au pesa ba mbote na bato bazo soutenir yo conseil na opesa na bandeko na ba artiste ba comédien tolinga na bolingo solo osoko ba Jésus asenga na biso ba bolingo osoko pa so tolinga ni ezala bien tozana ba contre boulté osoko ba linga moninga na bolingo solo biso tozana jalousie mal placée yango moni tozokenda ba makambo to
conseil na pesi bino yango wana bambote nazomona mingi na Allemagne wana namoni papa Robert Mamengi na Allemagne yera takate donc tsunga nsala donc mikolo na bakise lo tsunga nsala papa Robert Mamengi takate tsunga nsala donc ala tote na ina yo katsunga de yani mosala yango déjà donc na peso mbote place oza namoni mama Diane Bula na kata France namoni mama Liliane ambele na kata France mwasi nzambe mwasi mokili mwasi bale mwasi makambo mwasi zamba do yonde idéologie do so bomoni libundu ezakasa mama Liliane ambele ay moto koti botomoni Mimi Chivundu motema Michael Ilonga Prince Abanga moyo tozoki muke tomoni Tourneur de Londres papa na winner tomoni la technique mbete zangonga merci na so bolanda ki biso partout na monde to simba ke na ngambo ya ba comédien toza na matanga na kombo ya actrice comédienne na kombo ya ma mélodie o ya kufi na ngambo ya Pointe Noire donc lelo na 4h donc matanga eza awa na ville ya Kinshasa na biso awa ba programme nyonso bokoyeba yango tango ekobima donc na profiter ko pesa bambote na bato bazo soutenir ngai mama Matimbili ya Fleur de Londres motema ya papa José Bantina Lubangusu na kemona papa Robert Mamengi na kati ya Allemagne papa Robert Mamengi mama Diane Bula na kati ya France papa Cardozo na kati ya France bambote na yo mama Liliane Ambele bambote na yo mwasi nzambe na kati ya France wana et pourquoi pas nazomona lisusu babone na biso tout oyo bosabona donc na lela bino ya trop merci tokuta mikolo mizali ko ya à bientôt bye check